Ayez, ayez lisusu votre site internet, les 3W Congo Millennium. Vous qui aimez les actualités, vous qui aimez Kinshasa, vous aimez la RDC, notre beau et cher pays. Vous voulez être au bain, dans le bain et vivre tout ce qui se passe à Kinshasa en temps réel et ne pas être en retard. Congo Millennium a mis à votre disposition pas mal des émissions politiques, culturelles, musicales et pourquoi pas des émissions sportives avec sa grande équipe Congo Millennium, une église au milieu du village. Ntango ebebi veni palais du peuple eyindi nde basaper babi bango tu batie bango na coin. Papa alobaki toujours balela ye te bilele na bilele bino moko bolandi bilele veut dire basaper bango bapesi historique na bango balela ye ndenge esengeli. Yango wana tozokoba toujours, tozocontinue to toujours na jeu yango tokoba toujours babi 3 jours, 3 jours wana ya kolela ya kolela mpe bilele na bilele veut dire oyo aza makasi aya baomona nde ba vrai sapeur na esika yango tozokoba toujours kolanda solo yango liwa ya Papa Wemba. Ndenge bino nyonso boyebi, papa alobaki balela ye te, papa alobaki balata nde kolata. Yango wana tokiti sikoyo na en direct na palais du peuple. Bino moko boomona idéologie toujours bilele nde bilele, basapeur baza tala ebele, veut dire balati, veut dire balati sapeur yeyo toujours okendaka toujours sapeur yeyo vie na ngai ndeni. Ouais, attends, maman, chérie, ça va? Ça va bien, papa. Tokos. Oza Joël Toko, représentant légal national bilamba. Mwana ya papa Griffe le Bolanga, nous savons de la sape. C'est bon. Mwana ya Ngalema, mwana oyo azalaki na papa le 8 mars epa Ahmed Yala na Brazzaville. Oyo eza équipe mondiale de la sape. Toza na mawa trop, toujours la sape etondei ka ndenge ezalaka. Mingi ya oloba eza te, atoyeba masoda elamba. Présentation na nga na représente, naza ya Jimmy Weston na se. Eza yango. Soki ezalaki ntaba banga bapesa yango na mariage ya président de la République. Po eza kilo trop. Naza na Yoshima yamba moto yango ya 12e dan, ceinture ya suka. So nayaki maître nime na miti oyo to ba garde corps nanga to ba maîtresse nanga to ba libere bayokisa na naza na yoyo awa awa ya kindoki. Mais tokusani mpe pembeni, tomoni lisusu vie na biso mosusu. Papa alobaki balela ye te, balata kaka. Je veux dire olati obeti bilele. Oyo kaka boule nasapeta ndei malgré tout babi mawa tozala nango na motema, tozaka toujours na elamba. Babi fi alobaki nde eza boye, mawa eza makasi, mais tosalela nao liboso présence, tolata, tozala bien griffe, bien parfumé. Na miniti oyo bana poto bamonana te, babrazzaville bamonana te, oyo bakinois na bakinois balaki bikini eza ya bana kini sape banda na kini nde ekatisela bango na ngambu nde bazwa mwa babilengi ya bavie bokul. Donc na miniti oyo Papa Wemba apesa bato ebele posa. Na miniti oyo tonga na omomona badepute, baministre bakoma olata toujours na baclassement moko na ligne toujours ya Papa Wemba. Donc nde oyo eza honneur. Oza na elamba mabe, zala na mawa, koya te, koya te. Babi tala ata na TV, donc oza na elamba oye. Ouais, banka ya kini, ça c'est 7 mémoire, 7000 formes ya gouverneur de la SAP. Kombo wana papa moto apesanga na kati ya ndako na ma campagne mpo nga azali mwana motikile. Papa pena nzinga nzinga na ndenge ma campagne susi mingi eza yango wana tobungisi artiste monene ya mboka, tobungisi baoba mpe tobungisi roi na mambo ya forme. Yango pena tokolela papa makasi pena jusqu'à l'infini, tokolata makasi mpo papa abayi tolata makasi mingimingi. Na raisonne nayaki na papa le 8 mars na ndenge ya Braza na rendez-vous ya Med Diala abengisa biso festival wana. Nayebi ka Med Diala na kini napesi mbote esika ya li mingimingi mpena tozolela. Nazali na peso ezali Valentine oyo moga cameraman sam sano na se zwa mpena nao na se. Nga na koparlementaire na langila mpo Vietnam azalaki moto ayindusa. C'est bon. Awa tooplere Jacques Biscotte Mbala mpo Vietnam asali leka ye, Vietnam asali daitu. Yango wana to Venezuela wai mpo toplere Jacques Vietnam. Lelo mbele toti kose mabokotolo epai ya ye moko président lobilo nde bokomona ese Biscotte Mbala awai. Donc lobilo nde ezali journal ya ba saper tout. Donc lobilo soki obeta zol Venezuela wai, soki oza rias na formulaire teles to Venezuela teles. Lelo mbele tooplere Jacques Vietnam na ndenge ya tennis. Yo moko omona se ndenge bajoskiki ya mbukuta bameriko babetazol batennis. Donc makambo oyo soki oyebi yango te, Venezuela te awai. Wa oyo eza sako tia munde azodefendre, nazoboma bango na bayoti ya mamoto bakrokwa mayele na makolo kwa mayele ya koloba kutu ebele eza te. Lelo eza nde aleve le rideau, donc baza na chicote ya 3 jours mpe meza ti awa. Toza na bango awa ti lobi, bavalise ezali oloba te. Mare de mare, mare, palola lisolo dia loba tolele te, bilele na bilele kaka toujours. Oh Mama Africa, Mama Africa. Oh Mama Africa, la reine de la saba, première Malou, c'est Mama Africa. Bana Kin, bana Poto, quand on a ça va, on a la papa na deux couleurs. Bla bla système à Korobo, banda na mutu. Na ye na ye penza mbe babeti ya yoyo. Ya yoyo, lianga tatu tatu. Yodi yamba moto. Papa baluki makambo na oboma Monsieur Yoshi. Na yele yango ti ya caleçon. Na bisete griffe na ye na RDC. Ya na lo te. Comprends? Oh Mama Africa, baboya basambwa. Vela moboka kana ye na olela vie. Na olela. Merci grand journaliste. Hein. Oyo eza présidence de la SAP. Wana eloko te, oyo eza présidence de la SAP ya Papa Griffe. Donc na minute ya Papa Griffe avai na palais, alanda oyo eza staff na ye. Oyo eza le représentant légal ya Papa Griffe. Représentant ya Ntango yeyo. Nayebisaki bango bakozwa babeta biso papa bazalaki na papa. Ale 8 mars na Brazzaville na papa. Okeba bozolela papa me bozalaki na papa te, bosolola te. Nazola na papa 17 te na Brazzaville. Yango oyo le 8 mars bakristian lokwa haute couture pour homme super 160. Keba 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 na bilamba na bino boye nango, étiquette eza te, étiquette oyo ezala super 160. Souci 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 ya to nayebisi yo bafange wa bafange na kotikela yo, naza na kanda wa bafange, na kanda wa bafange, naza na kanda. Eza likambo étiquette, eza likambo étiquette. Tolingi toexpliquer bino boye keno masolo ya bilamba ebandaka na Papa Griffe, lelo ekóma o Léopard de la SAP. Na expliquer bino, omoni ntango tata abotaka bana na ye, ezala na bana mosusu baserebelaka lokola bana wana baserebelaki, babunga nzela. Me ntango tokendaka Braza ya liboso, leader na bango ezalaka nani? Bazwa baimage wana ya kala, bakoka kolakisa bango. Me na monde ya musique lelo, mpo na basapeur musicien, toyebi ke non, baza na situation. Livre d'or oyo emene ya tika na maboko ya oyo emene ya tika na maboko ya Vene Bokulu. Lokola Bokulu akufi, atiki yango na grand père Bozi Boziana. Nayebisa bino mpo na nini? Mpo l'heure babandaka masolo ya forme, tous sont des innocents. Donc bazalaka grand père Bozi Boziana, azalaka emene ya Kinkeser na roi na bango oyo auti okufa. Lokola bato wana misato bakufi, mponga emene aza koyebisanga tu l'heure moko azoyebisa vie kodoka palake no simbaka biloko, oyebisaka sapeur apa potif wana kimwango tisi wana. Donc bamasolo wana lelo, grand père Bozi Bozana nde akonommer sapeur international na bamusicien. Mais mpo na basapeur, eza nde Papa Griffe, eza nde biso, eza nde Bagara Boule, l'équipe nationale de la SAP. Léopard eza bana baserebelaki, oza reprendre, toboyi bango te, baza bacollègue na biso, mais na logique ndenge esengeli. Ayez, ayez lisusu, votre site internet, les 3W Congo Millennium. Vous qui aimez les actualités, vous qui aimez Kinshasa, vous aimez la RDC, notre beau et cher pays. Vous voulez être au bain, dans le bain et vivre tout ce qui se passe à Kinshasa en temps réel et ne pas être en retard. Congo Millennium a mis à votre disposition pas mal des émissions politiques, culturelles, musicales et pourquoi pas des émissions sportives avec sa grande équipe. Congo Millennium, une église au milieu du village.